Fali Poupa na lela fort. Frère Gola na lela mabe. Ba masa nga héritier, ba masa nga ba Fabrice ba. Et ba masa. Ba master. Mon na utite. Oh. Kasi ba leader na orchestre na bango. Ouais. Moni baza leader na orchestre na bango. Ah. Tamoni na uti. Ni singa Cristiano Rebita pa Fabrice. Ah, deka. Ne idée. Auteur, compositeur. Bien. Na composer banzembe belé, banzembe belé au kana ba TV na ba radio. Na tekela ba te belé banzembe. Banzembe on ebiso banzembe to mosozo ka mnaki ah. Nzembe on entela mo kitoko hein. Ngam na tekela. Ti donc si na tangi bo isab na propreté pour pas pesa nga likonda. Na banga nzambe ngam na ko banga te. Yo que sans signal. Quel sabotage. Lokoloza na posta kozagana na tikeli mo kilo sala tout du monde. Ndenge manger la tambolaka. Alain Dombasi 78. Bonjour chers amis internet, bonsoir par rapport à R, vous à la connecter, soit R, vous pouvez être Babou. La question c'est na abonné tout y a Paris ou la TV, ils ne filment pas comme les autres chaînes Oyo, ils ont ça msala na les mesengeli et boy nango ba polémique disons, toujours ba ça msala les mesengeli, na question bote na monnaie, na bien ki monnaie Jean Mayas, bien touriste na ngasala na mo na place des amis. Merci encore sur la lobité, c'est que là moi ma bien mon boss Alain Domba 78 grâce à lui ndé bozo mo na deka bo mo na difin kutu na petit ba les Marocains mo mes grands frères propres et chéris je suis Coutou et Mar de chez Coutou na petit ba na ndili mbote poto na mabe na bango to na quartier 7 hein. Ouais, toi un quartier 7. Quartier 7 na petit ba na ndili mbote na bine ko me na bine sur Bozali. Sans plus tarder na kati ya émission na Connaître d'État na promettre ki bino tubando yamba toujours bastar ya mboka na biso ba o ba pesa biso elengi eza bastar comédien eza bastar musicien ba o ba sala musala kitoko yango lelo to préférer ki to yamba musicien aza chanteur ayembaka déjà toyebi epe toyoka banzimbo na ye mais c'est qui mikolo ebele vraiment abungaki positionne bande koyeba na lisusu te mais lelo lisusu tozwi grâce ya komona ye ozala naye na plateau na biso ya planète des stars eza vraiment ngolu mais nakobanda bongo te mpona apesaki tiene moyengi mbote napesi bambote papa esika bozali conseil opesaki ekomelaki nga vraiment na osalela yango nabakisi su mbote na pamela makoso mwasi ya voix douce napesi bambote esika ozali vraiment tokota na kati ya émission na biso Jean Mayas s'il te plaît okofungola litosi po tozala déjà invité na biso. Bonjour star. Ouais, bonjour Divine Coutou, Deka. Napendo benga bongo star boni. Kitoko. Non c'est la présentation non c'est plaisir on se présenter ba abonné à Paris voilà mon sort à au point l'émission au expliquer sur zanani et ça. Ouais donc ezangai Chris Anor aza artiste et musicien aza auteur compositeur donc Chris Anor yeyo muto boyebi wa pesa ba frère ni msu banzembo Chris Anor yeyo malgré ndega de kauti ko loba dongi to se camoufler mukie na cadre ya au travail to na studio to nego travailler donc boulot na siko tellement avancé déjà habité Alain Dombasi Paris Lingwala TV donc pour Chris Anor aleka après c'est la siko indu sandeka vient na biso ke sana ko loba donc yango tinga Divine Coutou na Jean Mayas donc to yebila déjà makambo ne kende ouais c'est un artiste et musicien, mais pour mettre la biso parcours na yo, ba musique
comment c'est musicien ndenge nini obanda wapi si okomi na niveau Chris Anor abanda musique bumwana Chris Anor abanda musique na église chorale koimba na chorale après chorale nayaka okota mpe kaka orchestre mo j'aime juste na pesi papa Charles balanda mbote place na Chris Anor azwa quoi encadrement place Chris Anor ayekola koimba na guitare place Chris Anor tu vois la chorale tu vois la orchestre groupe musical pour Jésus-Christ place on a toi na yemba donc place na ayekola na marambo guitare bien na kati ya orchestre wana si tant orchestre okufa na remercie ko teka banzembo na remercie teka ba master na ngam suba nzembo donc ko teka banzembo ti banzembo banoti kaizaki ba chanson profane ou chrétienne et donc nzembo kake donc chanson chrétienne ou profane pour na nga ils a raté donc nzembo il suffit de dire à l'itoy te donc oyo ba pasteur Tom Sala ka ba pasteur Moïse Mbiye ba maman Lombongo ba emba on les ba chanson chrétien to emba mon église mais oyo ba musicien musu asala ndeti ba de quadra ba fali kufa eza ba musique ba to benga ba chanson profane donc to emba mo ba musu benga mo na ndimo te donc oyo sala musique donc ngana osara musique ko éduquer masse vous comprenez ndeti za nzemo boye prend courage baninga babimi bakeko luka yo kaka na pongi ozobenda bote aspect tendance futaka te o ke balobi okozala bisenga senga pesanga sombelanga kabelanga o ekitisaka bomo twa moto sko o nzembo na mbio obenga nzembo ni nzembo ya nzambe to nzembo mukili donc tena comprendre ndenge lobi voilà chanson chrétienne parce que voilà tu aimes bango na bécuise mais nzembo yo yembi ils ont ma finga te yembi non pas bêtise yembi non plus so baté mais to ko mon église comprendre place nga ça donc mon église et depuis ndenge mo nzembo pasteur Tom et ko beta pe na bar na loyenge ti donc tebetaka ngana oka ngo ti wana yo ka ngona mo ina baba mo so baba ko ni ko yango na biso nzembo nyonso teza nzembo ya ba nzembo nga minga ndeko teka na no tekila tena potion tala mobani ah donc na cadre zo ba poter donc ngana salara musique ezo éduquer mas au père Abraham tanga yo kinzema nga tata bana ngana palin ba osepela na nzembo comment musique éducative ya ngwana ouais ouais ya ngwana ouais obeti parcours na yo olobi obekobande na orchestre mo boye epanzani okome kotika banzembo banzembo oteka oza mpe na nzembo mo oteka mpe esala oyo soki ebeta oyesa moto na koma obeke oyo eza nzembo nanga ebele banzembo ebele boyo kaka bo nakotanga yango te okomona te po ya lokwa ntonga natekeli eloko mpe okomona opesi na facture okomona donc yomoni esa bien te ntango nayebisa yo ntango mosusu adivine ebi ngam napesaka au plan oyo surtout na tv déranger yo mais divine nga na kisolaka na Christ Anor bien te bato badécouvrir nga na bulo na nga na osala okomona ndeti mutambu natida mutambu ti yava yango wana ouais bien okomona ta moni nga na koloba getie natekila peut-être to mosusu mutu bwe nzembo boye okomona bamise ya kotravaille neti na ndenge nini travail certainement un mois 2 mois au les capables les qui fallait tout à les capables confier l'unité babine filé ba les capables maestro yo les cas d'affaires c'est ndeti nga koleka na orchestre mutu na leki na orchestre mutu ti mais kozana bango na cadre ya travail to nazo tekila bango nzembo na vandi petit nga zo beta guitare nazo yemba comprendre na pesi nzembo na cadre bongo comprendre mais on a travaillé que on a vendre un mois na orchestre mutu te comme les moins compliqué ouais toke kitoko te omoni ezala ba media misazala na papa wemba
bavibrator bazala na bamaestro maestro azala na wera omona nde tokita tomona echelon tomoneke motu azalaki boye tokita soki oyo obima nokabo ya messi. Voilà, merci. Donc Chris Anor sikoyo aza différent na bato wana tout. Donc Chris Anor na donc autika parler à s'imposer na ndenge na ye. Vous comprenez? Mais biko histoire ezala. Histoire ezala na biso. Bapesa généalogie na ye. Yango wana voilà. Parce que yo kita ino ezala ne. Kasi nga na mona lendo mbasi. Donc yango wana baolekisa mosapi ya mwana lendo mbasi. Voilà. Alain Dombasi 78. Sur la bien. Donc là, on a mwana ya Velamas na Magodin Kembo. Donc c'est bazomona Chris Anor Magodin Kembo. Maman Botao. La mère Botanga. Tu n'as comprendre. Au monde est bien fini dans le bailé moi la folie il y a maestro. Ouais. Donc il n'a expliqué binot. Na école musique na chorale na qui orchestre chrétien donc tu n'as que ça na rabeti na orchestre ya mutute. Bien yangwana. Auteur, compositeur. Bien. Na composer banzembe belé, banzembe belé okana ba TV na ba radio. Na tekela ba te belé banzembe. Bandenge ona biso banzembe to mosozo ka bnaki ah, nzembe ona ntela ai mo kitoko ngam na tekela. Te donc c'est na tangi bo esab na propriété pour pas pesa ngali konda. Na banga nzambe ngam na robanga te. Neti nga pena boy Chris Anor. Ah, neti ngam na Chris Anor na roba. Te. Te. Neti gila bango belé. Papa na biso na ni wase kwa. Ouais. Abanda ko ba andotanga pe bakomba ba pe pondo teke ba nzembo banda ko yoka. Donc ozo ba ka ke oteka ba nzembo teka donc te a ngana ko sabino te ba mo to ba hôtel Chris Anor e bina ga prêtre te na batela te RRT tozo batela na ngana zo batela bango pe ba batela nga e na banga ba problème te meyo ko banga mutu mo ndi nga me Chris Anor na ko bangisa ngai et ça bien te tala opesa ki mutu boye nzembo e ba pesa ki dollar na ye ayo ce que vous comprenez ouais ça n'aura bon autant comme on te dit ba nzembo donc e kala nzambe so ba teka solo so pe lu puta so ki pa kosi na e biso e mayaz yera mto e ba ina nzambe na e to ko ba ba question na biso bon tout bito no mini so amtambo ouais e c'est nga dit que no bi misanzembo eza nzembo ya moko to azana bandeko ya ye donc eza album ma ti single tondi donc mutembo eza no single do single to tsena na marché nzembo mo yangwana ka single yangwana nzembo moko single yangwana te single la eloko moko nzembo moko c'est générique te le single ezaka eloko moko yango abenga single donc yango mutembo siko na obimisa donc mutembo déjà parti ya lelo déjà nazo ko inviter pe bandeko nango bola na ngai bo s'abonner na Chris Anor Mutambu donc so ko tika na YouTube bobeti Chris Anor Mutambu omona mbamo Mutambu donc boko na niveau boulot Chris Anor asali donc boko lela bo amaga Chris Anor ala mettre plein Chris Anor aza deux fois te bo senti no qualité boulot achat qualité boulot clip donc bo s'abonner na Chris Anor eza clip ouais. Et donc na monika lelo 18h déjà donc ba tout so côté na YouTube boze ya mutambu makambu na niveau ba jeter tala comme taper ça ba nzembo yemo danger voilà yangwana
message nini oyo non na mutambo donc lobeli nini lobeli bolingo parce que ba musicien d'autre part bozali boza cause pe ya éducation qui na mboka na biso okomi koyemba trop ba bêtise banzembo musumu ebana bayo kona ba parents ezate ba danse bozobina vraiment ba musicien na lobi ba musicien nyonso te mais ba musicien mboka na biso bobebisi musique na yebi te eza ba contrat na bino bosinya to ndeni ko yo message nini oyebi biso na mutambo. Merci beaucoup Deka donc na saluer no ba master nga tu ya njil donc na mona master nga Soliar ya mwana donc na mona master nga Soliar na mona petit nga Kevin Tuizana donc opérationnel toujours auprès ya Viena et donc Jakou Matuvanga poids lourd Simon Passi na Luanda akenda mon vieux Matos Fika mon vieux papi ya donc na pesi yo mbote Alain Dombasi 78 yes, Paris Lingwala TV deux fois tu donc deux fois tu donc Alain Dombasi 78 Paris Lingwala TV Emma Ikuku Arc-en-Ciel débat samba propre lengi intouchable ve débat moto nangenge moto moko soué donc il on est te yango te là yango na yo poni kota moto nga message ne nango na mutambu na ba te avant la pesa no message na mutambu funa boka hériter malunda l'homme à la pêche miraculeuse Cédric Mutumba Neo. Donc Mutambu, il y a un message à Bolingo. Vous comprenez? Donc Jean 3,16. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique. Donc le roi de Christ en Europe, eh, Yangwana, donc c'est la mère. Pour moi, on a boé. Moi, on a boé. Bah, Bolingo. Il y en a bétonné le roi. N'est-ce pas? Bah, tu as sur ta maille. Eh, et comment? Bah, Bolingo. Donc il sent bolingo na mukili zate le Christiano na mutambo embiga bolingo donc oyembi kuna mundu obimisi mambo ya Bible bolingo ya nzembe voilà yangwana donc bolingo nyoso parce que Christiano rembi bolingo moko boye lokola ngai na dekat bolingo na remo kaka lelo lekanga moto na bendaka ye momotenga kobanda bolingo nga lelo ye modwa linganga mingi donc namona mutambu Christiano rayembi ngana bandaki yo bolingo okomana na bandi lo wa dekat papa ngaza pusa expliquer kasi yango na tino no expliquer na biso bien mais bolingo ti siko to comprendre bolingo moté Christiano raza lokola enseignant tono nganga tono ba tu ba te fa comprendre Christiano abandaki lokola deka bolingo lingi deka tona lingi deka Sko deka komi ko liga nga kutu ko leka ndenga mona linga kiye yo mona nakatsa mutambu toyemba mutambu na kanginga nazokoka ko bujete yangwana voilà donc ina yembeli yango Jodel Bwakasa Zampembe l'homme de mutambu donc Jodel alinga ki ser moko boy ko linga lingi ser wana do ser na comprendre ba qualité aujourd'hui Bwakasa za nango ser akomo linga Bwakasa koleka même Bwakasa yemoko tu comprends pour na katsa ya mutambu na bige to sa so émission na expliquer bina ba dété ya mutambu bien ba to yoka na mutambu bien mais faut mutambu bina ebeta parce que aux arts compositeurs au tekila ba do yo mupina ba ono bina faut beta makasi des fois te tala mère bat bo yoka mutambu ba mnaga Christiano oza mystique donc ba comprendre mnaga te tant so ba nzembo na tekila ba to wana na kosara bango Christiano to zo mke ouais okime mutuna ngana tuna o expliquer un message yo na mutambu o yembi bo ndenge expliquer ce qui n'a pas malgré non na nzembo on mais ça na comprendre c'est que o yembi non bêtise na mina lo babu musique congolaise et bébati mais et tenga mamanda les gens ont dit bon monsieur ce qui est bêta na bala o baza éducation beaucoup complexe mon ma grand frère na ma grande sœur na ma parent yo étant que musicien au côté le bani conseil ne faut pas se rendre compte na ba collègue na ba musicien basala ma bête basala l'expo na conseil na repesa bango ba bongisa kaka côté omoni ko sala ki bien te bongisa mais Christiano banzembo ya Christiano donc dès ka okoyoka on a mère on a père on a ba
baleki na yo. Donc Christiano azoyemba na banzembo éducatif. Banzembo Christiano ezate ke o joie te donc nzembo te keninga la rat. O joie boye sala boye kotisa te Christiano ayemba bonte. Donc voilà. Papa oyo kana mama baleki bayo kana ba yaya iko déranger te. Si le destin fait son choix, j'aimerais que ce soir, je ferai de toi mon roi. J'ai couronné de joie, ton amour sera ma loi. Je donne à l'inga ganzola no, et zanzola kokimate. Ouais. Na kobo sanate wata de Panama tabisanga na nzela wata de Panama mikolo bisanga discuter na pesa mbote siko zana rappeler que mikolo bisanga discuter Francisco Mukia dit l'homme d'affaires l'homme d'affaires mikolo komate linte na rappeler c'est ça on a ko Christiano ngwana eza Christiano donc eza moni eza ba valeur moko boye donc moni attaquer solia ye nango boye ce côté or ils ont IST au monde mettez comme sous 3500 4000 dollars te comment ouais oh tu n'as pas payé vas-y belé va wana donc c'est net moko mutna linga trop exactement le kofi comment mais YouTube pour ça position eh mais loba ouais et donc mutna linga trop Thomas le kofi mais Verambo na lela mabe de la forêt na lela fort papa chéri na lela mabe Fali Poupa na lela fort Ferregola na lela mabe ba masa nga héritier ba masa nga ba Fabrice ba et ba master ba master mon na utite oh kasi ba leader na orchestre na bango ouais moni baza ba leader na orchestre na bango ah ta moni na uti na bani na ba papa chéri na benga ba vieux ta ba côté na uti ba vieux mais tant ce qu'on a quitté moi tant ce qu'on a quitté na héritier na quitté na ba fa na on va se côté ba master ngomon vous comprenez na uti ba ça master nous peut-être na nini mais na boye par exemple le maestro abi na benga yo okoma donc okoma travailler na orchestre na ndenge ba bine Philippe Azalaka ba Patrick Beckham okoma le roi élève na yo ni singa Christiano ebita pa Fabrice deka na idée na idée en tête de basamba propre intouchable a regretter ba Christiano o décevoir nga ive na yo okoma tenga na robo ya ete na tamo bino ne robo isabat tala baza ba master nanga comprendre donc baza ba master comprendre donc moi je ne to kende comprendre donc baza ba master comprendre donc au s'appelle au Moropé partout n'habite peut-être ba bébé kana njinde doé tout le monde aura ndiko ba bébé kana mine bino mais so kina bandundu okina ba Congo okina ngola tsina ba professeur ba ngola ba yebi koka ba yebi maestro ba yebi ba déplique et des cas Christiano ba benga tsina ba kata na ba tala na ba kata quand si on boye bat ebi kana batu suta abenga Christiano allo Christiano bonjour na Diblin na landa ki yo na sepela na komba merci na sepela moi pesa na kombo na ye komba Diblin za musika Diblin za Irlande komba comprendre donc deka mais ba comprendre grandeur à Christiano nde mutambo zo bima
Nandinga mabete po de joie banana. Opo ndingo lobi ke na ba fabriza ba massa, ba goga boza ba massa, c'est ko bosaka. Donc bon ba moni bato ba tala ba comprendre qui écrit ça non to mutambo zobima. Ba comprendre tala mère ba comprendre mère Christiano Raza mystique. Pourquoi Kalana Omela Maki ba comprendre boulot na scène ya mutambo. Ima ikuka olela, ima ikuka olela, ima ikuka olela donc ne mutambo zobima. Tala ouais. Ouais. Bae bakae na lipase na ye. Ouais. Mundi si bato kwa ba jilete. To lebite ke bayoka na soute. Mais jilete pena ata dinga bimisane soute. So te si jilete awa. Ata pe ando lika ko telema ayoka jilete. Mais ndongo lobi le passé na yo. Ndeti ka opesa makambo te na sima. Ndeti ko olamu kindo ngo sutu kinde siko. Nebite so eloko ni osala na sima. Ko sala na sima donc Christiano na ba année leki. Te Christiano asala makambo ebele na sima mais vu que nazalaki bina na puits ya malonga te yango ba biloko yango pe ebimaki pena te mais pour le moment le roi Jodel Bouakassa Zams na Mpembe akoti makambo yango Bruce Bouakassa akoti makambo yango donc bato ba comprendre na Christiano capacité ne siko vous comprenez hein eh voilà yeah donc Boston les sauveurs mbuka business ozapo na yo ngatane kola baba bangonge betaka po bayebake babimi yo que sans signal quel sabotage lokolo za na posta kozagana na tikeli mokilo sala tout du monde ndenge mangela tambolaka tango makanisi ekozonga ye kozala trop tard ngai esinake mami ilela Hélène Kalema lokolo za na posta kozagana na tikeli mokili lia mela sakana ye. Merci. Une très belle voix. Merci. Divine. Richard Petit de Panama. Non, rappelez au papa, Richard Papi, Sire et Marlène de Belgique. Il y a papi de nous, il y a maman Marlène de nous, na kata Belgique, il y a Bango, il y a moi sinon on va dire bon balé, na puis sinon on beauté. C'est ouais. Il y a une autre on a au bansanga. Au bansanga parce que stabilité ça a marché. Album a bien filé pour comprendre et qui m'a dit, ils ont marché et où tu m'as fait des comptes. Parce que tu pas au penser que nous sommes tam, au banquet. Au banquet, tu n'es bien filé, tu n'es bien ici, album, single, tu mets album. Quand tu as bien filé, travailler à Naï. Quand tu as bien filé, quand tu as bien merci beaucoup. Divine, DK, Alain Domba, 78, Paris, Lingwala TV. Donc, tala, moni mutambo, na défi en batu. Batba yoka mutambo mo ba biloko lobi wana nzembo moko wana kaka pardon mo nzembo ra mutambo nzembo moko wana kaka bozwango buzu ba nzembo ya bato tangi wana na ibite nzembo ni ebuna na mutambo antuko sensinga maloba na pesi bino temps bato bayoka mutambo nzembo ni nzembo ni ekangi nzembo petit na wekima et sa chance tala mère boka thématique à chant nebisio Christiano Raza auteur compositeur Christiano Raza la nzembo Christiano Raza ebi matière à chant tala nani bina filete na marché obimisi mutambo nebisio gyo ne bandeli Christiano na na mutu moko na banga nzambe okomona leti moni ngato na sala à chant to na sala à chant na calculaka vera mbo abeti ndenge nini nzembo afalu eza ndenge nini nzembo afere eza ndenge nini nzembo tala Christiano skotono osala chant nebike so babeti chant oyo bazwi chant vera mbo babeti chant nange kokita toke mata okomana so babeti nzembo tala
boka mutambu bon tala na loba pamba te na tala même bato ba croire te ba ondima te ke mutu asali musique ya boye auti wapi c'est aussi mbino na simba nzambe tala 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 te na bibe tanzi mafali te na bige na bina filé ozape bango olobi nzembo no ebeta bango tala okeina bafali na ba les padres to na sala nzembo na sala ngo na balance wana na tala to ba beta Crisanor ba beti Verambo Crisanor okita to omata to ba beta fali ba beti Crisanor okita to omata omama tala so le nzembo na o efute na ngo na kozonga lisusu kozonga lisusu na koyena koloba mutu tosala enya makambu nzembo na ye epesi yango te afute na ye na kozonga na ye susu koloba mpo osali publicité nzembo na o obundebude bato awa don nzambe asunga loko kosimba nzembe nzambe asunga o nzambe atikoya te misisi na o ebeta babonne chance vraiment bana poto bana kine to consommer nzembo oyo mutambu c'est une très belle chanson ozala dessus que déjà a expliqué biso eza nzembo mo éducatif tokoyoka makambo kobima wana ekoedopie biso vraiment tokonsome yango topesa chance na biso apesaka kaka moto chance tomesanaka te na baministère oyo toyokaka ye paza ndeko na biso awasala miziki aboyi kotanga bato atiki na banzemi peut-être ekobenda makambo ebele mais abi ayebisaka na litoyi bato me nga mpona yeba kaka te bino boyeba te nga mpona yeba so atikela ne banzembo vraiment tokomi presque na sika ya émission na biso napesi osi bana nzimbo te bayaki biso na esengo napesi monel jambe ya silisi na ngai ye moto alakisaka nzela napesi bambote na bosi na ngai mbote na mama delisa mama mamo napesi mbote na wata depa na mobimisi na nzela ye moto amisaka na nzela asala bato batambola napesi ombo esika ozali tokoka bona bongo te fo topesa artiste moyo de la fin aza batina obwaka mabanga aza makambo peut-être okoki obakisa napesi yo 2 minutes. Ouais, merci Divine. Donc Jean Mayasi, merci beaucoup. Donc nayebi ozwa Crisanor bien c'est besoin na Crisanor toujours il y a tendance bon Crisanor mna donc nde besoin na yebo eza grâce à Emma Ikuku Arc-en-Ciel. Effort, il y a des débats samba propre, elengi, l'intouchable. Napesi, boss Tony les sauveurs, mbuka business. Vini Machuda, masalanga ya prêtre, napesi yopi mbote. Napesi staff terra nova mobimba, bambote. Batunyosu balinga Crisanor yeyo. Pour le moment, message ezaka no moko. Boka mutambu. Na ba vouloir ou pas. Mutambu yekanga. Tona oba boye Jean Mayas na ebi niveau boulot na sali mutambo ebimi lelo totona na YouTube lelo okomwana bato tubo s'abonner na Crisanor mutambo boyoka mutambo eza kuteka na pesa yango 1 mois 2 mois te donc eza te mutambo na pesa yango 1 mois 2 mois te donc boyoka ka mutambo viko yomba moko deuxième fois ekangi yo Soliar Lukebuka a comprendre makambo na oloba Maître Adida, le grand pêtre Nanjil, makamna loba bien on a maître Bonzenga donc boyokara mutambo bo comprendre que Crisanor aza mystique. Merci beaucoup. Na bana Nanjil nyonso to bo continuer ko soutenir Crisanor na oboza libanda na oboza na kati ya Congo. Merci na soutien na bino Crisanor na bino yeyo maître plein. Je connais bien les matières à profondeur. Monseigneur André Chungu Shekumbo. Mon encadré spirituel, la passion beauté papa, merci l'encadrement. Voilà, merci. On est déjà à la fin de notre émission. Là, c'était la Net des Stars, émission donc vous la non vous confirmer. Navandeli, merci na mutu au déjà s'abonner à Paris dans la TV. Nazar na pour la vie nous servir nous sommes à Lora. Merci merci na maître Adida. Maître Adida merci pour l'espace de peintre vraiment soya à Chaleli Moussa na mutuka à parler le couleur aussi là. Bon mon sou qui sont à Francisco Moudia qui l'homme d'affaires merci pour na yumo eduka de salade merci de bino solana à tout comment to consommer nzimbo na e et puis vous ça la biso bien maman de Litsa mais jamais na bosala maman sociale
maman nanga sola nanga makasa pesa nanga ba conseil depuis moi merci encore na boss Alain Dommage sur la Belgique na ko clôturer na Thierry Lwambo de maman Lili na kati ya Bruxelles tout na prochain numéro. Je vous rappelle Rema tout ça na posa lisolo nanga numéro nanga ezawana BBM mutasuka information na zangisi au kata mutu. Ciao, je vous fais na prochaine numéro.